nalobaka boye oza na mwasi oza na bana esengeli ete toyeba nini tokolanda na kati ya libota abc abc1, ABC1. site moko oyo ekangi masolo na monda ti mpo na kozwa baenformasio ya kitoko landa sabone na abc1 abc1 soki aabone okomona bemisio ya kitoko baenformatio ya bie misiki ya malonga yaya mwasi papa mama oyakosa bone ABC1. ABC1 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 Le na abc1n te yaya faso na kopapolela ye akolapa boniko abcbandeko balandi ya emissio tolobela mboka congo napesi bino mbote esika nyonso ezwami bino mpe tika ete kimia ya nzambe tata eyingela oyo mabotama bino na abc tolobaka se jésus christ qle nomber o pamba te kolala kolamuka ezali bongo ya bitide te tala tina bisika biso ezwami biso toloba ete se jésus christ qle nomber one bandeko balandi émission au colo malélot oza li colo belaka kanatiné république démocratique du congo bandeko Bisika kabine soboza libo était émission oza li émission éveil patriotique émission oza à éveil conscience émission oza ezali était tola muka maïe le mabisi mwa tomboama poete. toyeba lolenge kani tokosala mpo na y ekolo a biso tala ntina bandeko bangai émissio oyo eyaka epai na bino mpo ete ezali bongo éveil e patriotique bandeko balandi tozali mpenza kolobela mwana mboka corneille nanga pamba te mayele maye mabe mayele maye ya leta moini letat assassin emonani na miso kasi nini mpenza ni tolingi koloba na bayi mboka bipai biso bambelama bino ekomaki bana ya este tomoni lolenge nini bosepeli bokumisi kasi tosolola mpenza tolata maneti te mpo ete tolobakimaponami na republico democratique du congo ezali te longonya na bayi oposa longonya na bakandidat présidat lolenge bino nyonso botelemaki mpo ete botombola mingongomi ya bino kasi bandeko tokomi wapi mwana mboka corneye nanga tokomi wapi mpo ete maponami kala te lelo o to tozali koloba boye tokomi mokolo ya motoba soki nabosani te kasi totikali na mikolo boni mpo tokoma le 23 décembre mwana mboka corneiye nanga tozonga moke nsima alakaki na biso ete maponami mazali na buku wa ye abandaki koloba na biso ete maponami makozala kasi tokokende yango na masini te bandeko botanga mikanda na malamu atikala kolobela biso makambo oy atakoya masini te me asengaki kaka na populatio congolaise ete toveye akolobaki na lopoto alobi ete tomilengele tofungola misowa biso totala bisika biso tozali ete maponami maleka na malamu mpo ete ezali lolenge ya kobongola ezaleli ya bayimboka lolenge exsqise ya mbongwana na ekolo kongo mpo ete bana kongo bazwa lotiliki bana kongo bali a malamu bayi mboka kongo badondwa mpe na biloko bya bango tala ntina mwana mboka corneye enanga abimiselaki biso mikanda kasi bandeko balandi nakomonaka kolandela ezaleli yango mpo to kotala lolenge alobaki ete toveye tomoni ete mwanam mboka corneye nanga akokisi mpenza makambo maye te masini maye yakokoka te biloko biaye to bibundeli oyo esengeli mpo tosala na ngo maponami eyei te tala ntina ete tolobi tosolola bobomesano baporamente angolano la renne olga lo mpinga na mokitaino florence batondo mido mpo ete bino bozali kobenga innocence obolipotiolombomasoda makasi biji boninya bana dundu bisikaloso bozali lukapa saoringe santa clara bozali mpenza kobenga tala ntina nalobi tosolola tosololala bino bandeko tokomi wapi gangisterci na lobi, la, gangister, shina, rambo mona mboka corney nanga maponami mazali te botala mayele mona mboka corney nanga alobi ete na, na zomi na moko mikolo ya zoi na moko oyo tozali kokende etikali mikolo mitano soki nabosani te azali kobengisa bayike nyonso oyo batiaki mongoloto ya bango na komotombola na esika ya kozwa kiti ya tata bokonzi ekólo na republika demokratiue di congo azali kobenga bango bakutana yango tolingi toloba azali kobenga bango bakutana na boyokani nini bandeko bangai bayokana mpo na nini basali ba renio boni bakoti barenio boni kobengisa bango koboya bango kotala bango pamba azali komoyebisa bango makambo oyo malongobani te sik oyo na mokolo ya zoi na moko ye akobenga bango bavanda lisus na esika moko mpo basolola nini bayokana nini mpo ete tobandi kokende na mapona mile23 décembre mwana mboka corney enanga biso tosengi na yo boye ezali maloba ya population congolaise na bambela ya bayi mboka mwana mboka kamfumu ndungu serge soki nabosali mpenza kkombola ye te abengi mpenza yambola mata mpenza na etando eke liboso bia bino mwana mboka juno kamfumu ndungu alobi na ngai boye alobi mama biso badiaspora tolobi yebisa mwona mboka corneye nanga aleka na rtnc chaine maire ya republicue democratique du congo aloba na makasi nyonso kemaponai mazali te mpe alobi lisusu ete nayebisa bakandidat président ya republico democratique du congo aoyo ba, batie mongolo to wa bango na presidence ete bakende te ba barepondre na renio wana te mpo ba ni eh, na nini bakende te pamba te mwana mboka cornele na ngalata nyonso oyo bango bapesaki ye mpo na boyokani esengelaki bayokana malamu aposi lisusu mayele ewali mokuse alobi boye naloba kaka non na renio wana ya suki bongo matondo mingi maloba mayo makokisami jinoka mfumu ndungu nalobi yango naetando eke mpo ete ngai mpenza nabombaka te soki moto alobi likambo bwaye mpo ete bazali bato oyo basepeli kotia maboko na misoto lobela mboka kongo mpe balobi basoutenir molobelo yabango auséer de la presse bandeko balandi na états unis d america na mboka oyo mokonzi wanga na patro na chanté na yaw avandaka bandeko naza ko interpeler conscience ya mama sylvie mbenza mama botelema bolanda nga la bo na bokebi mama mireiye na molongani na yo papa godare na états-unis bolanda nga na la bokebi dene antonio dene wade oyo nazoloba bobakisela ngai ékilibre mobali ya mbinga mobali kitoko vraiment ele sédisant vraiment y aza plus 1 bolanda nga na la bokebi mpo ete bino boza na mikili ya bapaya tobengaka ba ba bino badiaspora bapimela bino mongolɔto ya koleka na maponami ngonga ekoki article 64 esala mosala yango mamambo y ebokila lokond efa mpekato omona wapi la femme puissante naye ekólo moko moto moko akanga etuluku ya bato plus de 80 0ili0s so de abitan toyebi te soki tokoma deja 10000 ou 200000 mpo lolenge oyo tofinanaka lolenge oyo tozali bato bayike toyebi te kasi bato ebele bongo mona mboka corneenanga akanga biso lokola na liboke azinga biso na kiti na ye toyebi te soki alingi amema kongo wapi bandeko yango tozali ko interpele conscience ya bakandida na biso bokende te na kokutana mona mboka cornenanga bopesa ye lisus makasi te adrible bino bokende te na boyokani wana ezali maloba ya bakongole la badiaspora ya libanda ya mboka artur ndombasi azali kolemba kobenga te mobali ya mbinga mobali oyo soka asolisi yo antuka ata maladi ezalaki esengeli esila alobi mama osean yebisa bango ete bakende te bayi mboki eza maloba ya ngai te eza maloba ya ngai te natelemaka liboso na bino mpona pesa bino oyo tozali komokei na lokuku kasi bandeko atako bato balobi toloba te kasi soki tolobi te bino bokoyeba lolenge nini nakokendaka na lokuku nakokendaka na, na, na koluka na bainwenwe kokotaka na se kaka po osea aya kolobela bino atako pe baretour ekozala mpenza ya malamu te mpo ete boyebi ete soki moto atelemi mpo alobele kolo kongo lo kolobela, na lolengo onga nazali kolobela nazali na siport te bobele nzambe tata alezi komprendre ndenge bilo bat amayele bolobaka intimidatio ezali koya na ntongo na midi na pokwa binjir na parlo mme pas ma lokola tolobi ete toza bakongolais patrimoine na biso ezali bongo rdc epuis bato balobaka rdc elokwa makasi tala nti na biso tolobi bafinga baboma kasi totelema liboso ya bato mpo toloba kaka solo po atako na buku ya nzambe balobi solo nde kosikola yango biso tozoloba solo bandeko toyoki lo na lokuku na bachine boverifiena no ya malamu bisika wapi bato mosusu bakomi deja kokende koluka moye ya chine epesa bango mwa bisika ya epemelo kasi toyebi te soki mpenza bato ola bazalaki bato malamu mpo na nini koluka bisika ya bipemelo mpo na nini koluka bipemelo mpo na nini tovanda te lekolo ya biso mpo na nini toluka bipemelo bisika ya bandeko mosusu bandeko ezali pasi na république democratique du congo ezali na bato mosusu makila mabango esepela kaka mpo na kotekaka ekolo kasi tozali koloba be bandeko bangai na tha maboko na ngai den antonio ken aloba na mame bakupe yango te na kotia te kasi nalobiotele 23 décembre mpo ete biloko biso esengelaki esala maponami eyei te na ngambo ya fcc bandeko misolo ya baampanebandena badpité nazalaki na bato ba bango bapesi bango misolo te ndenge balingaka kosala kampagne bapesi bango te balaki bango soki mokolo ya zomi toyebi te maponai le23 bokopesa mo mbongo mokolo yazoi mbongo ezalaki ka a débloke mpo na mona mboka chadari nde tala bomoni pena mapona azl eh? bakampagne ezali pea kotuta te mpo koto misolo ezali babloke mwmsolyangompoba ba ba fcc badéputé bapesi banool te moompoi nini esalami mpo baboya kopesa mbongo nini bato ba fcc bamoni mpo mbongo ebima bo so ba eh. e te y bagoozbamooyobazimwabadolare ya 5ce0 dae ezali bato oyo tokotanga bakombola bango te bamatata mponyo bamisusu tii lelo bazw a teloko te misusu pe bac0 da mpona nini lolenge wana elingi kolakisay ete mwona mboka boyi kobimisa mbongo wa ye mpo etamoni daa e na mosika ete maponai mazali te kasi boni bino population bolingi bolala yango molobelo ya bino aki kobeta sete ete maponai mazali te oalasikoy tota elooiniooa ooini okosala mpo bazobomba surprise yango tolobi bakandidat présidet de la rpublie bino bato botie mongoto wa bino na présidence bokende réunio wana le 11 te okende yango te population botelemela bango bakende te mpo ba soki bokei bokofavorize ayebisa bilo makambo akoki kotya mwa kasa na lolemo ntango aza koloba boadomine bino bokende te bokende te pamba te boyebisa ye mapo na m23 décembre toyebi te ezali basoda amelika oyo bakiti awa po ete nakolandelaka na ndenge tokendaka na mwa bazonoya biso sea de la presse alalaka te ntango oyo kolala pongi mwana mboka akokende kolukelaka bino nini oo akoki koya koyebisa bino mpo soki bolandeli yango bomonaki ezali bongo nakoyokaka balobi basoda wana bazali bayi kongole bamisusu babotami kuna na mboka amelika misusu mpe bakenda kuna nde bakitisi bango mpo baya kosala likambo ya mboka na bango ekolokongo nde toyebi te bango nde babandi kopusa kokanga bango kolobela bango kointimide bango mpo tomoni mpenza ete lokuta mabe te bandeko lolenge bazalaki mwa akosala esenzi mwa lolenge bakomi lokola na mwa lolengi bakomi lokolo na mwa lobangi bakomi koluka kobenga bandeko ba, ba, ba ko ko bande ko biso ya mindele ya sina koluka mwa nzela koluka mwa ebombamelo toyebi te le 2t nini makoki kozala toyebi te bayi mboka lokola maponamima kozala te le 23 probabilité oyo bino bato yamayele boloba topesi mwana mboka corneye nanga aleka na etando eke akende koloba kema ponai maza te atika kosala ba reunio mpo bakandidat bakokende te bakandida bakoya te parce bango basengaki ba reunio mwana mboka moko atelemaki arejuindre bandeko alobi machine oyo ezali na tricheri ya kosakala te bolandaki bato balobi yango bipai biso balobi mwa mwana mboka obimisi mashine eza imprévis zongisa biso na bapapier mwana mboka aongotani amemi bato na mayele mabe yanyoka akota boye abima boye atamboli lokola lofose sikoy tocie kaka mungba mosopi soko abimi na mabele tociaka mungba akoma mwa alengelengelengelenge toceli ye mungba botala mwana mboka mayele masili tala ntina tolobaki tosolola lelo tolobana na bino elongo bandeko Bola mouka debout congolais Bande ko bisikolo bozali Sandra nila mon cœur Mama faria na mo konzi abakabelo la fondation Belive. Botelema. maman Mama nanga chantal fitina la fondation fitina Papa social foska di kese Tozali ko moebis bisalabino ete emmanuel chabalokwa Malko kakila Tozali ko senga labino ete bilobozaina mikili abapaya botelema botelema boganga na mongongo makasi na bambasade ya bisika nyonso biso na bino totambola bomoko mpo ete ekolo kongo ezali bongo ekolo wa biso ekolo kongo tozali na ekolo mosusu te atako bozali na mikili ya bapaya bozali kolala bozali kokeleba misala kasi bandeko soki ekolo wa bino kongo ezwi bonsomi na yango ya solo nandimi teke na mikili ya poto tope na bamikili ya bafrika bisika oyo babrame bolindo bazali to mpe bamona ba mboka henry kitobila makula nandimi ete te, te bakovanda bakozonga na lombangu mpo ete bakonditio mosusu oyo bandekola biso bakongolais bazali kobikana libanda ezali mpenza malamu te bayimboka yango nayaki mpenza lelo nalobi to interpele conscience ya tout le monde bisika nyonso o oza na makila congolais tie kongolais d'origine nazoloba bakongolai te baoyo bayei kofrode banationalité dutese nalobeli bango te nazali koyebisa bakongolais oyo soki bakati makila na ye etangi na se ekomi rdc la republiqe democratique o di congo bango wana nde nazali kointerpeler conscience ya bango bandeko balandi toteleme rita mawetelafi propre na londone totelema tolala Tote Tote te bandeko bangai bandeko babino bazali na nzala bandeko babino bazali na mpasi totelemisamona mboka cornelye na ngala makasi nyonso toloba na ye ete telema loba ete maponay mazali te toyeba le 24 nini tokosala toyeba nini tokosala le 24 décembre pamba te kongole esengeli alia malamu kongole esengeli alala mpongi ya kimia kongoles esengeli azala malamu mboka nini bato bakoma kolia na katela ngai kolala na pusela ngai lolombo eleki atako basengaka kasi ayi mboka kongo ekomi nde lokola lisumu yango kozala na poso ya kongola eza lisumu tokoki kobika bolamu te ekoloba biso betonda minere bwe etondi bato ya mayele kasi tala bato ya mayele basombi bango likolo ya misolo kongo esalama mpo ezala bobola nsima ya bayi ekolo nyonso ma ekolo etondi nkita ekolo ezali na bato ya mayele bato babwanya ekolo ezali na mampinga ma mampinga ma biso bakoma ible basuda ba biso koleka na balabala konokolabamamaoyo bazali koteka kosengaka bads ba 5c00 esala ezali moslayaisubodmmiso baana biso bazali kobikana senamoi oyo basysteme nyonso oyo bazali koyoki ezali kobotama narubidmoatiud congo ezali nde mboka nde esali bango boye bandeko tokomi kokende na biso na suka nayaki mpenza mpo tosolona bino balandi bwa ngai nayaki mpenza mpo tosolola bandeko oyo e bino bondimi rdc badiaspora tosimba na loboko na loboko tolongola baparti prix congo ezali ya congo kongo ezali ya felixe thisekedi congo ezali ya vital camere kongo ezali ya mwana mboka martin fayulu kongo ezali ya bemba gombo kongo ezali ya matungulu ya mozitu kongo ezali ya mokya kongo ezali ya paipai kongo ezali ya sami badibanga kongo ezali ya bana kongo nyonso tosengi na bino bakandidat préside de la république to ya chomage eza 20 bocalcule ya ngoke bongotono te bokende renio wana te bodistret population te na badiskour babino bodistret populatio te na interpele conscience ya ba bakandidat président de la république bokende te bokende te na renio ya le 11 mwana mboka asilisa makambo oyo abandaki lokuta bwaye ale mbongo misolo ebayike soki akozongisa azongisa posa ya kongole ezali nini ezali ete badongolo miso bakende liwa esila tala tina molobelo wa bino ayaki liboso wa bino matondo mingona bilo bato bosomba fidélité mpo na kolanda émission tolobela mboka congo tolobaki mpenza bato oyo bazwi biso na kati tobandaki koloba ete maponami na rdc ezali te tozali ko interpeler conscience ya bana mboka bakandida président de la république ete bakende na réunion te ya le 11 oyo omona mboka corneille nanga gangister azobongisa mpe tolingaki tosignale bino ete bato mosusu babandi kosenga exile na chine pe bamampinga oyo eyaki ezali bongo balobi bayi kongola na mboka états-unis bazwaki formatio mpe bamisusuoyo babotami kuna bakiti bango na mampinga nde bango baye toyebi te soki bango nde babandi kosala pressio nde tomonamnabokarnangabao mosusu ndenge nebaanyaokende yango tointerpelaki conser baimboka bakongola pays eta donger bilo moko boseprendre en charge bomenoo Tout le monde est Congo, Congo est vivre n'a la minerai à Bango. Merci Mboka, mon homme puissant, à ouais, la e caméra l'imbattable, l'incontournable, l'infatigable, caméraman le plus serré de tous les caméramans. Merci à Papa Dio et Diretté et richesse Stratégique. Merci à Sangomo Conzipari et à Bébisso Bangai Péper spirituelle ABC. Merci à la coordination de Jimmy Boyembe. Encore une fois, merci à Maman Chantalayao, à Pesipenza si à Bato Balobi, à Salipenza, à l'équipe et à la soutien. Merci à Bango Balobi, à soutenir. Merci à Bango pensa Gino Gino.

ah bamama ma na nga nalingaka bino vraimant bino tu nazolela na Congo, na bino mabe nazolela bino vraiment bana kini toloba kaka nkongo okongolei partoutoyo bozali boza kaka bien kwa nalingi bino bay